Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino, Gilmas, Maître Djoraï, correcteur d'Inet, Ndenge Batwazako Benga. Mais en tout cas, Peniel Samba, Majabu Talent Oyo ya Mike Kalambay, 50% ezo kota na maboko na ekalamingite. Ba vérité Oyo Bino Bozako Yebate, Lelone Kopese Labino. Alors, pona kota na ko dédié pena vidéo Oyo Mobimba, na une dame de dames. La femme d'affaires, Niki, na niveau ya Belgique, wana, en tout cas, na koloba mingi te po na ye na bombie na ye boye poaza caviar, na bombie na no atika la wana, en tout cas, na dédicacé vidéo mobimba, na yo Niki, na niveau ya Belgique, na ko détaillé ma kamoususu wana kala mingi te, toza da le boba mbote na bino batoboza ko lananga, ba bino batoboza ko linga penzana ni histoire ya Peniel Samba, Boza kolinga makambwa Niki menga na pesi bino tu bambote en tout cas boza la na Belgique, na France, na Allemagne, na Irlande, na Norvège, bino tu na Amerika, na Europe kuna na pesi bino bambote. Bana Australie bobine ya bino yango na ba Chine na Oceanie, bana Afrique mobimba kubana na Jobourg, ba nini oyo, Tunisie, bino tu ba message na bino ezoyan, ezala na awa pembeni oyo na Angola, bino na ba Cameroon, na Côte d'Ivoire bambote ya trop vidéo na bino bozé kozela yangoyo bana state États-Unis bana na niveau ya Californie, Maine, New York, Texas, Phoenix bino tout en tout cas na pesi bino bambote ya trop bana Canada na bino moko boyebi bana Colombie-Britannique bana Calgary, Alberta mobimba, na Edmonton, Winnipeg, Saskatoon, Toronto ba Montréal bino tout en tout cas ba mbote ya bino na bino yangoyo. Alors ba vérité oyo boza koyeba te pona Peniel Samba avec Mike Kalambay. Bomona ki Mike Kalambay na États-Unis. Mino bozoyeba makambu te bozo moneka ka keboye. Makambu ya poto na yebisaka bino bato ezana bato ebele ba yebi yango te. E boza na ba téléphone na bino boye. Botala ka ba telefone oyo teka ka boye. Botala bozwa ka ba nini ba mega na bino bosala ka ba recherche, boko prendre kumambo bamboke za ko fonctionner. États-Unis façon za ko fonctionner na Canada za presque ndenge moko na ebite soki ndenge moko na Europe na ebi penza te makambo ya Europe ya ba loi ya Europe ko se na ba foyer ndenge za ko tambola na ebite. Mais Eliane ndenge nani oyo nani Peniel, nega boyebiye, c'est une femme tellement chaude, une femme qui sait ses droits. Moi, si wana ko appliquer ba droit na ye partout. Moi na moi si wana boza ko mona ya jeune fille wana me ayebi ba droit na ye, ayebi ko solola, ayebi sika nini akoki ko beta porte, ayebi sika nini akoki ko fungola po makambo na baba makambo ne ko mabien. Lelo herbo mona ki Mike Kalambay na niveau ya poto. Bato baza ko lobeza po na ADN biloko aboya bana. Lukuta Eza bongote. Ba vérité yangoyo. Mike Kalambay kenengi na poto. Parce que baza divorcé. Baza divorcé. Na Peniel Samba divorcé. Peniel Samba za na droit ya child support. Ya mbongo ya bana. Oye ko bimaipa ya Mike Kalambay. E puis eza ne loko babengi alimony. Alimony. Nani Peniel Samba oyo. Soki batu bakabwani na niveau ya Amerika koto. Soki bakabwani. Mwana mobali ya kofuta mwasi na ye mbongo moko babenga ka alimony soki mwasi wana azo sala te soki mbongo neza muke mingi ekoki ko subvenir na ba besoin na ete yango bafuta ka mwasi na Amerika koto eza ndenge mususu obali mwasi monsieur bokabwani yo za na musala ya bien makasi yaza na musala penza te okobanga kofuta ye atake bien ata soki boza divorcer kobanga kofuta ye avec mbongo ya bana. Sika makambo nde pene nani oyu. Mike Kalambay aye laki. Aye po na ba ifo batala mbongo kombie de business asalaka. Mbongo ne kotaka kombie. Asalaka nini mbongo neza kombie. Makambo nina asalaka. Epi bako kalikile ba child support na ye. Ba mbongo ya kubanda kupesa. Ya mwasi. Epi na ya bana. Ya mwana na ya kubanda kupesa. Si yangonde ememaki Mike Kalambay koto paske azalaki obligé ya koya bomona ki kombe de fois azalaki koya te me zalaki ba oske zalaki obligé koya kosjis kokonini koleka kojije ba makambwana yangonde makambo emaki ekotoyo yangona za koloba
majabu talent wana ba mbongo nyose koti saka. Peniel deja yebi kumbe ekoti. Ba paske ba zako tala, azoko isa mbongo boni, ba depas neza boni, azotika na kumbe daji. Dok banka mwana nyoso ba yebi, ba miziki na ye, ba konseri na ye, ba aktivite na ye nyoso o ekoti saka mbongo, ya mai kalambaye. Gouvernement etazini foye bango, po baza la kapable ya kukata, ba yebi kumbe ba kubanda kupesa, akubanda kupesa mwasi na ye, kumbe kotika la ya ye. Et naïbis a rabino que ba koto et tozana ba logique moussousou boza ko comprendre te. Il faut banda ko, il faut boza la pena na esprit au comprendre ma kamouana. Moi na moi soye bomona kazako lo baza ko sala ma kamouane. Se botali ba langage na ekout ba langage na ezala yanzoto, ezala ba langage na koloba. Aza moi si a pama pamba te. Tamousou er boza ko mouana baza ko loba aibi mbongo boy. Aibi mbongo boy. C'est parce que azana kati ya baisse mbongo oye falaki ye soutenir ye na ba besoin na ye mai kalambazo ko kakofuta yete yango sika mai kalambe fo ya bas solola mbongo bona ubanda ko pese parce que eza droit na ye mbongo ya bana et puis mbongo ya alimoni yango babenga ka alimoni koto soki bo divorcer ozana mbongo ebele mwasi azana mbongo te ubanda ko futa mwasi timu ko la ko zwa musala ya bien Sika ena za kumona batuneti ba demere, bazole ka bazo finga, bimwa siyo ya zaboye, ya zaboye. Bozo boyebi ba verite amboka kotoyo te. Ena za kumona ba nana buduga, bazako leka, bazako denigre peniel, bazo yi koprane makambu ya kotoyo te. Yango na benga ka mwana mwa siyo yo, profeseri, mwana mwa siyo peniel za kolakisa batwe bele, nenge makambu sale makakotoyo. Paske batwe bele, Bazo comprendre te makambu nyoso kaka so batali babandiko finga peniel pe aza mwasi oyo asufra na maboko ya nani ya Mike Kalambai tikala jamais ko yebisa bino ke yaza aza soki ya nzambe aza soki ndenge nini aza pe mutu lokola biso akoki ko sumuka aza pe parfait te aza na ba defo na ena makambu ya bien makambu ya sala ki penda peniel la ki sa nzoto na efaso baza ko traiter ye on dirait bato ba 1800 Mwana mwasi ba maltrete ye boy. Me atika na ye ba kominote. Nani muta finga ki peniele te. Bo finga ye. Kaka pona koloba. Azako bebi sa kombo ya Mike. Mike yangope ye muta mi bebi se la kombo. Soko za mundimi. Oza pena paste. Baloba ka limbi sa mutu 7 fois. Likambo nini oyo. Peniele asala ki ya mabe oyo. Oko kako limbi sa ete. Obanda ko beta eti. Nanzo ko bete. Penda ba nzote za ko panzana. Musunya nzote za kubima libanda na kuna bafimbo. Ata bino moko. Me boza kufingi sakaka yeye nde mutu mabe kaka. Melelo bomoni sika baksyo. Ata ubandi kufinga maiki ye moko wa yebi. Purukua baerere oya salaki. Aezako nini lelo ezikomi kuzonge la ye. Baerere nyoso wa salaki. Boza yeko kondane mwana mwasi oyo penye. Bo kondane ye pamba. Melelo boza kumona barezo oya salaki nango. Ekomi kuzonge la ye. Makambo na lobaka toujours makambo ya famille. Soki mwasi omoni ki abandi kolela bimisi mungongo libanda, seke sa ne va pas. Basi na biso ebele baza ko souffrir na bandaku, pona esprit ya ko garder foyer, ya ko protéger foyer na bango, baza ko souffrir. Soki le lobo za ko mona ba banani oyu, ba Nicky Menga, ba Peniel Samba babandi ko bimisa makambo bazaki na ngona motema babandi ko bimisa. Eza na bato baza ko comprendre te ke ba mama wana ba bombi tro bazo ko kaisusu ko bomba te ekomi ni motema na bango etondi makambo ske komi ko bima na ngo moko bozo ko comprendre te ba mama wana baza ko souffrir basi ya bastar ebele baza ko souffrir soki bomoni mi bale o tolo ba peigner la bimisi ya ye toza na nikimenga ba komi ko bimisa Eza deja signe kitoko paske ba mama mususo ba kangami kuna enjuru bango pe bako yako sanza makamu na bango bako bimisa ngo kaboe pouf epi toko bandako kamwa. Soki biloka webandiko bimase bie batu bazako se defule na ba makambu za na motema po bayako zwa ba hipertasyo te nazomo na pona nga eza bie. Soki leloto moni Peniel Samba akomi ko revandike ba droa na ye pe Mike Kalambai akomi ko konini ko konini ko sede akomi ko Ndima ba defeti na ye, malgre ki azae ko tia ondire ye ndeye, lelo komi komona ke,
En tout cas, na sala ki mabe, moi na moi suis azana ba droit na ye, aza pe na bana na nga, il faut na banda ko pesa. Po azana mbongo ebele na niveau ya Congo, azo sala ba mbongo na ye, ba biloko, ba makamune zo travaye. Pourquoi pas a dédommagé pe moi si o azala ki ne abotelye bana, a maltraitaye minga, maltraitaye pe na mingi na banda ko. Biloko abwende toza ko defende, toza ko lobela. Ba, il faut ko pesa ka basi na biso, ba valer na bango. Yango nenga naza ko defendre kaka makambo ebelete naza ko defendre kaka biloko ya boyi mingite yango nazo mona mibale ebele baza ko finga nga boza ko suya nisanga pour rien pona defendre kaka cause ya mwasi en tout cas ngai 10 minutes ekoki vidéo mususu ekoyaka pona kolobela toujours droit ya bana basi ko defendre Valérie ya basi na kotika te nazo loba na ko continuer na bino kaka boyi nga naza awa toujours pour nous défendre cause moko noble oyo babengi droit de la femme nazano ko ya bana donc na ko tika te fona supporter bana wana parce que nazano ko na bango n'esprit ya bien on est dans le bon et à plus.